Merci, bonsoir, bonjour na balovasu baye balingaka donza mwana suka nzambe moninga ye baye bazwa. Kande toyebisaki bino ke tokendaki nano kamba tokende kotala esika bakuna papa Simon Kimbangu, tobeta pe tour na feti ya ba gauche nde tomelaki mwana nkamba kozonga na biso. Film ya liboso yango oyo toyaka kolakisa bino, oyo eza na nkombo ya bakombo eza na kati koya. Nalingaka bino trop, noko na bino yeyo, noko ya balovasu ya Niko le grand cuisinier. Kaninga azalaka okofungwelanga nakisa bango basipo. Eloko nasali bango eza nde basurprise ya balovasu. Balelaki trop, bosengaki trop yango. Tobisa bino so toti kaka kamba, tokoloba te, bino mo nde boomona. Merci na confiance oyo bopesaka toujours na Donza TV, na ndenge bozalaka toujours na bisika bofandela wana, bisika boza wana, bisika bokonsomaka bino, bisika bokonsomaka biso, parce que tolambelaka bino, tosalaka bino mosala kitoko, tolambelaka bino biloko ya bien. Ya Niko, toapena na tante mpo tosala mosala nde toye tokuti esu mama Thérèse ya awa. Bonsoir mama. Bonsoir Jimmy. Mwa mikolo ebele, eh? Nzambe aobatela, tozali. Biso ozali na biso na nkamba. Nayebi bokende obonda mpe mpo na biso nyonso tolekaka wa ti. Obligé. Toyebi ke donji azalaka nde moto ya mabondeli. Bokende otika makambo nyonso na maboko ya Nzambe. Yango nde clé na biso baye tosambelaka. Biso sa Nzambe mobulu. Waw, yango tosala balova shu, tosala bango film ya liboso mboka Kinshasa. Mais yo totie na mopanzi ya Kinshasa mpo olingaka kini trop, hein? Te, nga partout bomema ngai na ngai nakende. Soki bomema nga kaka mboka na ngai nakende, donc rôle na ngai ezalaki na sango awa. Biso omemaki nkamba ngo okende. Mpo enakei te, donc nanga problème eza te. Appel ya mama ya mama Mirachou, mama Thérèse ayaka na nkamba, obeti mpe tour na nkamba. Eh, bien ko bon, osala nini? Nake mosala ti namona na profite mpe namona nkamba yango nde ndenge ezalaka. Ya solo, olinga mpo mona nkamba. Mpo ani te, ngai na bakambo ngai nanga bakimbangiste, basambelaka kuna. Mami Lufonkenda akimba, famille mobimba ya ye baa bakimbangiste. Bana papa. Bana papa. Film ezoleka ndenge? Kitoko makasi. Bahistoire ya donja ya bebi erata te, taka yani ko moto akala. Aza wana, yo mpo oza wana, ye moko donja mpe atie mayele na ye, biso mpe toye coup de pouce. Donc non, namona te film mo tosala awa na chaîne oyo erata. Balovasu balingako mingi. Balingaka nga mi mpo nga mpe nalela bango, nalove bango makasi. Lelo surprise nosali bongo na kati ya ndako na yo? Na kati ya ndako na ngai ya film? Nani ngai ye mwana nani? Mwana nga le bogar mo bamonika na film oyo. Bamoi na film. Eza surprise, surprise olobi yango eza so surprise te. Bebi te, elengi nango esili ti. Mais surprise yango eke bien, so bamoni yango awa, se mwana yango naza pembe pembeni ya to ndenge? Mwana nga azali ti Grâce Luzolo, un bogar moko boye. Pardon? Bogar moko boye. Grâce? Luzolo. Ye nde moto azongi mwana? Ye nde azongi mwana nga. Bogar moko boye. Bogar moko boye. Papa balovashu. Ya balovashu. Eloko tata mwasi ya bien. Baku yo soki tata mwasi ya bakuku? Nga makulutu. Tata mwasi te, nga makulutu. Ngai yaya asila bisalo, ngai yaya asila bisalo makasi. Babakuku nyonso basi baza te, bamoi makulutu na bango, basani batombe maboko likolo. E makulutu de nous, e baange adorable kaki mpaka kokolo. Bamoni ndoko na bango, basepela makasi te. Noko na biso yeyo. Biso kuna toyambaka motu nyonso, biso kuna toyambaka motu nyonso. Tonanga makambo ya balovashoir. Toza na balovasho. Voilà. Omona rendement banda ya Niko akomi na kati ya Donza TV, makambo ekende? Oui, donja banda mpenza mpe kitoko malamu, mais lokola mpe azwi mwa mbiaka mpe atie na kati wana, ebongaka bongo. Ata omonaka ata na libala, soki libala elingi esalama, babengaka nde bamikolo, mpo bamikolo nde bayebi ndeni basolola makambo ya libala. Bakobenga bao babala te, baketie bango makambo ya libala? Non, bakobenga bato basi babalisa nde bayaka kosala bakinzonzi ya mabala. Ntango tozwi Nico Shege, aza deya moto asala sala bafilm déjà, aye mpe amemi mpe coup de pouce na kati ya Donja TV. Donc mpo na réussite kaka ya mwana na biso ezala bien. Pesa nano staff technique ya Donza na Donza ye mwa conseil osala bien na balovashu baboni na ye oyo bafanda mpenza, bazalaka bazelaka mosala na ye, mpo mpe na baconseil, na bacommentaire, na kolike mpe film, basabone, baleka na film, bapartageaka mpe film. Conseil na staff technique na Donza na balovashu etaki mama? En tout cas, conseil nga na koopesa, namoni te mpenza, mais mpona yaka déjà awa, naza kosokoso ya voix nanga ntango mosusu pa mwana makasi. Donc nayaka déjà awa, bayambaka nga vraiment bien. Baza bana moko ya respect, ya botosi. Surtout ye moko mama na bango aza vraiment, donc mwana moko ya botosi makasi. Soki ozwi bebi na likambo, seke mo moto olukaki ye likambo oyo. Ngai ça n'engage que Thérésia. Mpo ayambaka nga bien toujours, mama toujours atoki otourne na ndako na ye, ozala à l'aise. Ata nde toye kotourne libanda ya ndako nde toza kaka à l'aise. En tout cas, équipe technique mobimba, bosimba mama na bino, bozala bomoko. Eloko ekabola biso nde biyoko oyoka bisalasala. Okende mpe kote mosusu, omonaka makambo kaka nde tozali na donjaka yango ntina te. Mama, tosimba eloko na biso na maboko, totombola yango. Voilà, totombola yango, tokende. Lobi ekoki kokóma lokola ba SB, lobi ekoki kokóma lokola bafamille bota, lobi ekoki kokóma lokola bachaîne ebele oyo eza na baetando eke na biso. Donc bino moko na boya na kati, fo bolingana, bozala nao na souci ya mama na bino, mpo ntango ye asangisi bino bongo, seke aza na besoin eloko na ye ekende de l'avant. Boya te mavwanga, bobebisa, tosala boyo, tokendaki boye. Eh, eh. Aza mwana moke, mais aose kosala likambo na ye, seke bino mpe botia maboko, bokeye liboso. Merci beaucoup, mama Chou. Mwa bambote no mibale, misato esalaka bien. Ah, bambote na ngai na Domitile Mankenja, motema ya Dilondole, azanga, azanga jamais. Domitile Mankenja de kati de cœur, yo moyebi yango. Mama Nela Eonga, motema ya papa Nise Mbula, le pasteur, mwana ya bato ya mama Magi. Napesi mama na ngai Magi mbote na Paris. Mama Magi Chou. Mama Magi Chou, mama Liliane Bwanga, napesi yo mbote, mwasi moko pembe pete ya kitoko. Lili Muswamba, napesi yo mbote ebele place ozali. Mado Mbia, napesi yo mbote ebele. Horta Kapita, Ana Bosai, Maître Chabert de Bruxelles ya mama Annette Kuzola, bino nyonso bo balingaka ngai, bo balingaka ngai te, babakuki nyonso nyonso nyonso, napesi bino babizu, bizu, bizu, bizu. Grâce yo ba atourne, hein, atourne, tomeki mwa moko. Ah, mais eza mba suka, eza mba liboso mpe ya suka. Voilà, tolingi na biso te na mama Splendeur, toboyi, toboyi makasi. Tourne tableau moko wana, parce que bato bangai batourne place wana bayaki na mwa retard, ye aye atourne, mais toboyi. Baloba su biso to toboyi. Merci ya Nico. Totelema moke ndenge mare atema, mama azotourne. Moi, merci na mwa espace opesi nga mpo na kati yo mwa tableau, bando ozali na kati ya tableau. Barespect na yo yango nalinga mpe olingaka nga mingi. Merci mpo ozala respect makasi. Merci beaucoup, mama chérie. Balova chou, bachouchouchou, balova chou, bachouchouchou. Topusana, topusana, papa, pusana mwa moke. Talaka sipo, esalaka mwa bien moko, siko esalaka bien. Yaka mbangu boye, saka mboka ya totonga moke, ya totonga moke. Balova chou. Ok, tokontinue kaka ambiance. Talaka ambiance ya liboso, film ya liboso, bantu besi 2 semaines na kati ya Nkamba. Merci na papa Simon Kimbangu, merci na papa Mbenza. Vedi Nkamba eza mboka ya esengo, mboka batekaka eloko te, basombaka eloko te, kolia, kolala gratos, kosambela gratos. Kuna bagangaka te, kuna kosambela ya yo na motema, vedi sambela makambo omemaki kuna. Merci, barespect na papa Simon Kimbangu, barespect na balova chou, barespect na mama Mirachou. Bambote no yango wana. Bonsoir. Bonsoir. Boni Dubai? Ouais, Dubai tokos. Obi eke bien. Biso 2 semaines na Kamba, yo 2 semaines na Dubai. Toye. Oh, bongo. Eh, ki kitoko ko? Ah ouais. Ah! Grâce Lozolo. Ouais. Ozana bana balingako mingi. Tanga na komona bango, esala bango mwa bien. Eh, bana to bamama? Bamama, bamama, bafani na yo, bakoko na yo. Ok, les bestes de Grâce Luzolo, la famille Libota, les Abakouk, les Dinachou, les Péchalover, Balova. Balova Chou. Ah, eh, Balova Chou, asa mona bangani oseka bongo. Ah, na Balova Chou. Ouais, Balova Chou mingi mingi, donc voilà, on est là. Balova On est là Chou. sur Donja TV. Film kuta Nkamba, koya kuta Dubai, film ya liboso yango na kati ya Lova, na kati ya Donza TV. Esalaki yo nde ntongo ya appel ya Donza, abengi yo ke oza na film bango ya Nico Shege, esalaki yo ndenge nini? Ouais, esalaka bien. Non, so babengi oyo osala mosala, esalaka plaisir, parce que tolukaka na mosala oyo eloko tozala nango kaka babenga yo kaka mpona mosala, babengi mpona problème mosusu te, mais mpona mosala. Mpona mosala. So babengi mpona cop, donc oyoki bien moko nayebisa yo dégâts. En tout cas, restez connectés, restez scotchés, restez branchés sur Donja TV. Maramba bien eza ya bilengi ya marambo to good good. Donc voilà, awa nde makambo. Nulle part ailleurs. Nulle part ailleurs. Voilà. Laura François na nulle part ailleurs. Nayebisa o. Film yango ekende bien, hein? Ouais, ekende bien, topesa makambo comme d'habitude avec Nathalie Donja à côté, avec maman Thérèse, il y a, hein, la préférée de ses enfants, tolele fort. Na casting ya Nico esali yo bien? Ouais, ah, faut salaka bien te. Artiste aza le roi mai. Mai ekipa ata ata batie na cantine, aoboya te, ata batoki ye na lutu, ata batoki ye na kopo, ata na likasa bangumbi ezwi ka forme mai ekoki ovanda, aosalaka. Donc voilà, casting ya kitoko, makambo tout ok, donc voilà. Loba ta mwa deux Tozwi minutes, mpe na hein. semeki na biso, donc voilà. Ah, toi mama balova su. Ah, otumolanga mo seki, hein. Ah, balova su bo. Je dis esali ya Nico bien. Obi? Voilà. Donc on est là encore une fois de plus sur Donja TV, Tosalara Cop. Un grand merci na bato nyonso to baro baro s'abonner davantage. Un grand merci na bato nyonso baro consommer film oyo. Makambo eza kitoko, on est là, on va donner les meilleurs de nous-mêmes. Donc bon, c'est là comme d'habitude. Quand boyebi ke tosala bino makambo neti ya solo wana. Kenda Nde bien. pe totia pe kaka mayele neti kaka ya solo pour que bino na parler bo sepela. Donc Opesi voilà. nano 4 lovashu moko mbota po opesi baye ya yo. Ba lovashu ya Ba yo. lovashu ba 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 mère na nga balinga te na tanga ba kombo na bango. Donc ba mama na nga nyonso tous kona ba mama na nga nyonso to na tangi ba mama na nga 4. Na pesi no ba mbote. Pesa siko ba oyo oyo balinga otanga bango. Te balinga te bango nyonso Te te. oyo ya yo siko oyo- Ah, oyo ya ngai Medika Bambalukusa appelle en urgence. Partenaire privé depuis toujours, on est ensemble. Medika Bambalukusa appelle en urgence. Wakwetu. Master na nga moko ya sur. Shekina Mvumbi kitoko pe taille, mwasi mbiji, mwasi canon, mwasi danger. Abola makambo tout good. Ata na problème eloko te na yebisa mwana na ondima te. Ah, bien, hein? Aza bien, aza canon, Ah, aza chaud. chic, aza. Donc, Shekina aza la kiso, hein? Merci, merci, merci na ba. Ah, kitoko makasi. Merci na ba abonné à Donja Souka TV, na merci Mandele. na Nico Shege. Un grand merci comme ça à Bébé, opesi bébé, mon bébé. oncle Papi Mavakala, Motema ya maman Christine et Dimpa, à toute ma famille, hein, ma maman chérie Vicky, Motema ya papa Willy na kati ya Luanda, à mon papa Paul Matondo, ainsi qu'à toute ma famille. Je vois la Deli Matondo, Dieu merci Matondo, Marlis Matondo, Magloire Matondo, Maravilla Matondo, Ba mbote Yefragie, ebele na ba famille Cédric. Matondo, hein. Voilà, toute ma famille, ainsi que à la propriétaire de la chaîne YouTube Donja TV, ainsi que à Mirachou, manager de mon cœur, des gros bisous. Guinamam de mon cœur, des Ba gros gros bisous. bisous. Bon, Ok, moi, on a bien. tout, na élève nos forts. Ba gros bisous. Ba gros bisous. Yann Nico Voilà. Chege. Un grand merci à Yann Nico. Ba gros bisous. Un grand merci comme ça à maman Thérèse et Ba gros Anna. bisous. Ba gros bisous. Un grand Grâce merci Yoba. comme ça à Ba tous gros les bisous. fanatiques du théâtre congolais. On vous aime beaucoup. Bon, continuez à soutenir Biso Kande, bo soutenir Biso Tosa Musala. Tokos. Merci, merci Yann Nico Chege, Kande tout ça la to ça musala, to taper to kimia na lumière du jour. Ba nyonso balingaka moi kopesa moi ba remarque. Soki limbondo musango eta monnaie, soki chaîne eta monnaie, mpona kobenga plus 243 89 12 10 927. Musala est continué. Basi na bima na bango. Na théâtre bango ba hotel na télé. Oh, petit sœur. Ah, petit sœur. Ah, vous appelez moi c'est au côté de la chambre. Akena ya ta koma okengela. Akengela ba vie. Wana toyebi soki okengela bato ya bamona nga te na kati ya chambre ba bamona nga soki bana mouvement nyonso na kosala nazokengela ba bamona na obeta porte. Oleli na nga. Namona na nga pe te suka yase ya moni. Abelaka yase. Yase nga nazotelenga. Mais mwana wane. Oyo azoluka mona. Joli. Oh petit na nga. Petit na nga kati. Aka bebe na jamba na nga. Telema banda. Go. Esalama mingi ya kolia etikaka mpe bareseau. Nde pitbull. Na boma ya mode te tokenda nini movo. Elongi na kamera ya Niko ndenge pitbull. Ambulance place on tokenda. Mpona nini kokanisela moningano mabe? Mpona nini konyokola motema moto olingaka ye? Bebe na ngai ya motema ye, moninga na ngai na bampiaka ye, lipasa.